paix à ton âme, fallait pour pas. Pour na ko kufa musicalement. Sorry. Fali nandenge okwei okomi eloko pamba. Yo mutu ba soa disant oza komi benga international. Bo fingi ba musicien yo ya Congo baza baloko, mais toujours batuna yo baza ko compare yo na ba musicien o ba soa disant loko. Bien joué bino batu ya Fali. Oyo bo komi ko critiquer na musique ya Inos B. Je suis fier comme on a ba petit wana ba petit pauvre d'esprit baza ko finga musique ya Inos B parce que ba comprendre bango moko ke moye ba lobela isusu Fali ezate musique ya Fali eza ya kokufa succès carrière ya Fali est comme déjà na shit musique ya Fali eza limité maintenant bazo mona nzembu lokola CT onga naza ko benga nzembu ya témoignage. Ezo beta. TikTok mobimba ezo eza kaka. Maintenant ça c'est quoi? Tokomi na idéologie ya maintenant ça c'est quoi? Témoignage. Bino Mike Lokamba gaso ya salité. Ozalaki mutu ya village. Lelo komi kofana na capitale. Maintenant ça c'est quoi? Ça c'est quoi ekangiyo? Ba bève ba petit moko pauvre. Tozo mona bino na bakina banani oyo. Ba cheri mumbaya. Boza ko souffrir. Tomoni évolution na bino grâce ya mbongo ya YouTube bokomi ko évoluer. Maintenant ça c'est quoi? Bozalaki na mulili. YouTube epesi bino visibilité et epesi bino ba mwa mbongo mike mike. Maintenant ça c'est quoi? Bokolata sou bakaliso salitete. Bokolata bakaleso ya minene minene te muto kinabine komi kosila grâce ya nini? Grâce ya YouTube oyo epesi bino mwa quelque chose. Maintenant ça c'est quoi? Bo pesa ka pe batu bazana esprit ya créativité place na bango musique oyo c'était ya Inos B bazolo belango na BBC ezana BBC Afrique te BBC International balobeli nzembu na ye. Depuis quand? Depuis que tu as eu ya Fali, est-ce que tu as eu un ya Fali? Et nzembo ya Fali et kangi na ba TikTok? Nzembo pe ya nini? Oeza na message. Boyo kama message oyo Inos B azako pese la biso. Message oyo tozo yoke pa ya Inos B. Est-ce que Fali asa sala nzembo ya message lokola boy? Maintenant ça c'est quoi? Kaka parti ya muke bubu. Maintenant ça c'est quoi? Et azako loba. Inos B azako pese témoignage. Témoignage oyo ezo kene na mutu nyoso ezo kene pa ba français bako yoka parti wana ba yoki. Maintenant ça c'est quoi bino batulo bolobaki na échoué lelo bomoni recite nanga. Maintenant ça c'est quoi bino batulo bolobaki to ko voyager te to komi ko voyager un petit villageois mbokatie pygmé lokola Mike Lokamba atikala ko voyager te première fois na vie na ya voyager témoignage ya ngona Inos B za ko pesa bino. Bacheri mumbaya za eko soufri tozo mwona ba chemise ya konzulu kaza kolata chaque jour wawa. Lelo komi na France, tura liboso ake na azui avyo ake na poto, akomi kosala ondire ya imi makambu. Peti bino to ebi bino, tozo mwona nenge boza ko evoliwe, boko lobe la biso makambu te. Men mutu oya za ko resil tozo mwona ya ndenge ya bien, azana somo ya mizisete, tumone ti ba Frank Stemai. Ba Vincent Chiluizi bango dozo mona ba évolué déjà avant bazana son moté ya kolobake faire égal azo sala musique ya bien bazana son moté ya kolobake Inos B pe a sala musique ya bien mais pourquoi kaka ba oyo ba tomoni ke ba oyo penda ba bazo zua bomoi na YouTube dozo mona bango ba beve ba demer nyangi ba Mike Lokamba petit villageois ba Thierry Mumbaya. Bango tozo mona nenge baza ko evolue. Tozo mona. Na minicho baza ko louwe ba place ya kosale na ba emission. Ba kamera ya bien te. Garzo stulo, surtout soki Mike Lokamba, naza ko tala ye na bi, anga ye. Oyo pe azo lobela Inos B. Oyo pe alingi ko denigre ba Valeria Inos B. Mutu, batu loko labino batu ya Fali, oyo batu ya pamba. Bino boleki
batu oyo batu baza kolobela muziki ya Inos B lelo na na BBC bango sika BBC eza chaîne est située na niveau ya Londres bazolobela sete ya Inos B sika bino bozana kisasa place courant na courant ya malonga ezate bozola la ba place mbangungi etondi ba place bozako ko fréquenter place donc ya bienté. Mais bino nde bozozwa courage ya koya kolobela ko contredire soit ko ko dénigrer ba every oyo ba baza ko ndima na niveau ya poto ba Afrique numéro 1 ba France 24 RFI e pa yanda ne kona biso nani owe kumone kiminga bango baza kolobela nzembu lokola sete na Voice of Africa e pa ya Roger Muntu baza ko bina yango na mindele. Maintenant ça c'est quoi? Mais un petit villageois, un petit pygmé ya Équateur, Mike Lokamba. Azolinga kubimisa bilobela pona makambu ya Inos B. Fali aza awa. Depuis azobeta ba concert na ye. Azobeta concert ya ba fiasco. Bino bozo boyaki na lukuta. Ba lukuta ya ba so ya ba sold out. Tomona. Ovo arena ya Fali Pupa. Eza place ya 12,000 mais a koti sa ki 7,800 soki 7,500 personnes. Eza la ki plete, eza la ki moitié. A beta ki demi terrain. Boke na ba ING soki ya ING arena ya Belgique. Eza la ki nango pe plente. Mais bino bozo ya a sali grave. E pona pour votre information petit ma ke lokamba. Oko zala no mukolo me esprit. Etat d'esprit na yo eza ba villageois. Yaba na mike batu bazoye kola makambute yona cheri mumbaya ba vilajwa na ba misuso ba aidor choko kaka mutu moko aitoke ba chance loko pamba yango bozaka ka pemene afali paske biye pe aza mutu wa chance loko pamba pona information pona ko informe bino fali musicalement azala kabonte il faut aller kanaba na ba systeme ya kokosaka yango azui bino batu mitu esala kate bino batu boza wana pona ko ba flatter alukisi ba flatter beve flatter demen yangi flatter nani oyo soki ba cheri mumba flatter make lokamba gra flatter paske bozo lukisa mbongo bozo lukisa sirvi boza ba sirviva ya YouTube boza ko vivre sur YouTube so bosa la nanu un mois boko ta bobeti bobeti kaka un mois Bébé, si tu vivre na YouTube, tu es un peu plus tard, je m'en fous. Lobby, au moins, je vais la vidéo na calamité, na vais voyager. Na vais la vidéo, na vais la vidéo na Chili. Bino bokenda kuna, à part YouTube, bino bokenda kawapi. À part Fali, kope sa bino chance, bino bokenda wapi. Un petit villageois au tina ba Équateur mutu surtout maki lokamba wana cheri momba ya mutozo mona zola ta ba bilamba ya pamba ya mabe salité ba idol to moni ba buto ayeka kaboye bugino bozolinga ba evre oyo fali atika la kosala te ba evre oyo fali atika la kobimisa te yango bozolinga kochia ye ondire soki Inos B aza niveau ya falite. Muziki oyo Inos B aza kobeta. Fali akotika na kobeta yango te. Fa Inos B akobeta rumba. Azo beta ba rumba na ye. Ezo yokana. Abeti top model. Abeti mir. Lelo aza na chantier. Aza na bila zero. Bila zero boyoki. Boyoka bila zero. Orchestration. Choral. Bino boko koka makambuana. Soto kene ba muziki urbaine. Bokena muziki urbaine. Inos B azako ayika na nzimbu lokola sete. Kome bozo mona ipa ya fali ima kamozo simba lisusu te. Plana bino za ko distrere batu. Baba auditeri na ba makamu na bino ya polemiki. Bolingi boy memela ba polemiki na bino ya pamba Inos B. Inos B aleka deja ba nivo. Bino boza ba mabata. Bino boza ba mabata. Lelo landa na mesnespri abie boza ba mabata. Boza bilanda landa. Boza lakana position te. Bozo kende gauche boke droite. Boza est l'autre côté. Boza est l'autre côté. Fali, il n'est pas aigle. A côté, il n'a jamais causé la aigle. Il n'est pas aigle, il n'a jamais été aigle. Aigle, c'est visionnaire. Mais il n'a jamais causé la vie. Il n'a jamais causé la visionnaire. Il n'a jamais causé la vie. Il y a malonga. La musique, il y a l'autre côté. A causé la visionnaire, il y a un côté bakisi. Aza visionnaire, côté koboma batu. Aza visionnaire, côté division. Aza visionnaire, côté kofingisa, kofinga kabatu. C'est ça être visionnaire.
Fali aza eloko te, aza musicien malonga te, aza kaka musicien de brière lokola ba musicien misusu. Fabregas alekiye, Inosbi alekiye, Eritier alekiye, nani bango nyonso ba alekiye, ba vibrator kutu kolobate alekiye na musika. Wana pwe de vina ngay sananga shike mwa. Epe eza verite batu nyonso bako kiji, batu nyonso bako approuve pwe de vina nga paske, c'est une réalité. Eza ba verite, oyo bino bozoni nga koyo kate, mena koyo kisango bino na ko. Batu moko pamba, pamba. Tala batu, batu oba zarakasi na groupe na bino kaka. Mutulokola Jayel, groupe na bino. Chantal Bomolo, groupe na bino. Tala batu oyo, mitu esala kate, batu baza mayele, te ba grasi temo. Grasi mwasi moko bizarre. Depuis to yebiye, azalaka mutaba make-up, mutaba makiyaji. Soki oza kumimona, soki grasi temo, soki omimoni ki oza mwasi kitoko. Tia foto na yo na tche defi. Tia foto na yo avo usukola na tongo. Olongoli ba make-up, olongoli ba meshi, ba kabelo na yo wana. Tia foto ya tongo tomo na yo. Poko zala kitoko te, to yebi yango. Jaele kutu kolobati. Bino tu boza nenge moko. Sika kene piana lobaye moko ke. Ba mibali oba zala ka sima. Sima batu F victim. Ba fina fina kabango mabeli. Ya zamu to F victim. Ya ebi verite. Dok Alexi wechi wana. Garso asalite. Ba zao fine mabeli. Ba zako kaba sima na bango. Pona visibility. Bino boza nivo moko na balide. Nenge toyoka ba akabape ba sima na ye. Pona visibilité. Donc, bino pe bo kababa simana bino pona visibilité. Yango, tozo mwona lelo, pe mgaso ya pam pam, wana lokola ba tiri mwomba, akoni pe muta babiju. Akoni ko tia pe choko, po sobo lagisi foto na ya kalana lelo, diferase zo mwona na. Akoni ko zala neti, ye akoni neti pati Ambrosio. Akoni lokola Natali lokole, bakomi nivo moko. Sika bino bo kende kwebisa mtu lokola, par exemple, Melo TV, aza mubali, azana mwasi na ndako mobali epi ya ye eza mobalisite eza lokola bino te bozo sala sambla na basi na ndako mesima kuna bazoke ndeko tuba tubabino ba fo garso ba garso moko pam pam ba bazana maîtrise ya kimobali te bino nde bozo ya sika ko distraire batu mutu lokola Inosbi aleki bino aleki na fali kote musique kote connexion kote ba carnet d'adresse aleki na musika aleki na musika. Inosbi azamutu asala deja poto. Asala ba Itazini. Fali asala poto asala pe Itazini. Baza nivo moko. Sika Inosbi azosala meziki mususu oyo fali ao kukati. Me Inosbi aukiko ya na rumba. Ako beta ngo pebie. Paske mutu nyosu kongole nyosu ako yemba rumba. Me kubeta meziki mususu. Ezo singa pe dimasho mususu. Ezo singa bakalite mususu. Fali mungongo na ye eza komersialite. Apare ba mashini o eza kotindika ye. Papa wimba loba. Aza eloko te. Apare ba mashini o eza kotindika ye. Aza eloko te. Apare ba lukuta oyo. A kreya na ba miziki. Ko kreye ba division. Ko luka banani. Baba peti peti oyo. Bazar bazaka na posa ya mbongo. Pona kufuta kabango ba denigra ka miziki ya batu misusu. Fali aza eloko te. Soki ba longoli ba banini ba mikron, ba longoli ba estrima, ba tche fali awa, ba tche feri, bo yemba, bo interprete nzembu moko, par exemple, kaka briske boye, nzembu par exemple ya luangu, fali awa kukati. Previ aneke feri gola a yemba, lipanda, kosera lipanda, ba nzembu ya batu webele, azako beta beta yango, me fali aza inkapable, ye moko azoko ka miziki na ye promo moko te, e bongo miziki ya batu ndia okoka. Botika ba vantir, fali aza mor mizikalema, azali musique ne sali accident et beti chute libre aza musicien te aza un débrouillard lelo bozomona ba vérité ko zala débrouillard na makambo nyoso tozomona na réseaux sociaux côté musique azoko kalisusu te yango aza ko discerner batu côté ba concert azoko kate akwa muta ba fiasco alors robotique distraction ngamta na bino Gilmas wa ko se plan émission o commenter bo tie ba like bo partager nenge bolingi mais to kosolo la kaka makambo oyo soki to bolingi to kenena ngo bongo to kende parce que to doit protéger album oyo déjà et peut calculer mini album za koya et c'est bimi déjà oyo azana posa ko kende ko télécharger ba musique ya Inosbi eza ebele. Aza na 5 chansons na EP calculé na ye. Banzembo nga na yo se plan nango. Eza bila 0. Toza na 7. Toza na nini.
Ndembo yo nini chatier yango peza rumba moko ya bien bango kaka te eza penze mbwana number 1 peza lio ayembi na na Rekedo Banks ngamso na bino gilmas encore une fois bo partager bo s'abonner so ina no s'abonate place na ngo place na bino yango place ya s'abonner bino ba griffe bino ba ba gaulois ba spiritas ba warrior intelligent place na bino yango a plus ngamto na bino.